Jeudi oyo obima na musicien munene na mboka oyo oyo tango mosusu nga Josiane na nde nazala na nga liboma nde nazala na nga impoli nde bato bayebi identité na nga naza fimo fofolle tango mosusu na vie na nga Josiane oyo nakosala yango te star moko boye tango mosusu nabimani na ba vie naleka sikoyo na identifie ye na baki oyo vie moni ye azalaka na problème ya ba rein eloko ne esalaka te eloko ne etelemaka te osala na un ba porno ba porno soki ba porno nayebaka pe te ba porno soki pe osalaka Film ya douche esimba te oyebaka osala ngo nanu esimba te sikoyo lelo ba mama mateya bino ba mama mateya ba mama mateya kali kitoko ah, Carlotte ba mama mateya nadina tuna boye eh? yo lelo eleki Obanda oteya po nini otia vocal na nga te oyo natikelaki yo loba na batu verite ndenge okosa ke nayo oteya ale bakomi kofinga ngai loba na batu pourquoi nga natikelaki yo audio na whatsapp na yo o reponda nga te okomela nga amen kokomela chacha amen te kokomela pe nga amen te toloba na yo mpo na ye chantal c'est normal charlene apesaki bino première soin Oyo nga nayeli bino eza introduction po nga nayeli bino te to na oya na oya mabe nga mpe nayaka na nga mabe oyo nayeli bino eza intro sere oyo okomi koteya bato oyo boteya loba verite explike bato verite oyo eleka pourquoi ba problème nini eleki pourquoi nga nazwa telefone yo osalela fifi siwa oloba trop obenganga une heure du temps mpona fifi siwa loba verite pourquoi obenganga mpona fifi siwa bowelaki mbanda so oye internet loba pourquoi oyeki internet loba pourquoi oye internet oza na combien de facebook ya lokuta na koma nzambe bami na nga bato bolela biso eza nga na cherche oyo bato baza na facebook nao ya poto na vie basere wana oyo lelo baoleka bateya baza bacompte ya facebook ba 10 ba 20 ya okosa bato chacha dokolo obosani baparfum oyo efali omemela papa obosani baparfum yango efali omemela papa obosani baparfum donc yango voilà eh, obosani ba parfum na ba deodorant na bango eza wana obosani yango oyo falo omemela bango yo leka oloba oza nano na di facebook ya ofinga bato ya oleka na bale news oleka na baje la bouche top site bamama paparazzi donc uh, gros bisous à toi donc là vraiment fona pete mais na opete na normal Lili Mbuyi joyeux anniversaire à toi nabosanaki mais nakomelaki mpo paparazzi joyeux anniversaire à toi vraiment plein de bonnes choses cette année nzambe azala makambo ebele asala na vie na yo oyebi combien de facebook yo banda obenga obenga tala lelo na ofungolo te na oexplike na yo loba pourquoi bowelela nini na fifi siwa pourquoi yo oloba babuzoba mpo na ngai mpo na swa na fifi siwa lelo kota internet oyo banoteya bato oteya biso nini biso nde tosambela te nzambe ateyela biso te biso bandoki biso topumbwa na butu Non botika la marraine eza motema mabe eza motema mabe botika la marraine eza non namona motema congolais aza motema mabe bowelala nini la marraine na moto amema ayaka na, na, na internet bino bomemaka ye voilà ezala nango mpe bongo ndeti nga mpe mpo nayeba na paparazzi ezalaki par rapport ya motu boye voilà eza bongo sikoyo donc ataka relation wana mpo na bongo mais non botika la marraine Boza na audio moko te place moko te botindaka po bana ofingaka eleka te boza mitema mabe bolingi bafula bino yo moko osala nao porno ya mutakala nano olakisa nao mutakala nao osambusa nao mobali nao osambusa mobali nao oloba azalaki mobali no te mposa na bino afula star na nga monene ndeti nakofula vie na nga wana mpo wana aza vie na nga famille donc osambusa mwana mobala bato okoma na niveau aza na barin te azalaka te oyo kutu nga jose no ya libomo na loba betise na osala yango te combien de buzz oyo oluka na internet esimba te combien de buzz oyo oluka na internet esimba te sero lelo boya boya boteya bato nga ça fait 10 ans nasalaka bemission bongo ate otieli biso bafoto ya bastati ya ba ya ba tous les ba président na na ya kini ba ministre ba nani ba nani ba nani ba nani ba nani mama oza na nini ovandaka wapi il faut banda obimisa sikoyo tour oyo toke mosika te tour oyo banda obimisa bacontrat ya ndako banini ya kinshasa mpo yo obi osomba ndako na kinshasa fo olakisa mpe ndako nini nango yo osomba ndako yo moto osomba ndako la marraine aa na ndako la marraine aviva bien aza bien aza sera bien sopo abi akaba mbongo ya pas de souci akaba mbongo bato baloba mpo na ye ya pas de souci Lelo ko nayesi bino eza introduction na obesa bango intro. Sœur oyo finga. Musicien na biso ya munene star na biso ya munene oloba betise oyoka reponse apesaka yo abiso omoni mwasi moko boye mobali moko abima na ye mwasi yango aleki atandi vie ya mobali yango soki na ba genre nini seki aza mwasi mo meme na futur ne aa na eloko te pourquoi aloba yango ayebaki mpo ndeti ngai ata naza liboma na vie ka nabandi liboma nalali nalamuki mbama boye nazwi mobali moko boye oyo nabima na ye nake nasambusi ye mpo mobali yango escroquaki nga 1000 euros ou bien 2000 euros ou bien 3000 euros mpo asala nga champ che esimba te naozela osala émission ndenge olobi oleka me ngai na oleka yo na plateau ezali so en direct te lelo bami na ngai je suis désolé jour na okende na bino na plateau jour aoleka émission na ye ya jeudi vendredi ngai aleki na plateau toleka ngai nde na plateau tosala nde émission sere oyo lokola oyebi osala na marraine émission tosala nde mpe bémission chacha dokolo osala émission chantal bola yebi makambo na bino te bokota chantal te Botia te o Chantal e makambo tosolaki Chantal ayebi te Chantal aza na basoda makasi basoda mpe baza bapose na, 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 na Paris ndeti Chacha Dokolo pose Chacha na mondele pose motema mabe ya congolais efutaka te Chacha vivra bien yo sero ya mokolo yo moko boti bana nayebisaki yo na audio wana avant banda osala ba video melisa bana ba vitamine bana balali comme ça ozwi ba video na osali ba audio na yo tranquille Chacha apesa bino première soin bozwi ba vertige bolobi trop alobeli bino bamama mateya tokopema te na internet bozwi vertige mpo la marraine aye aye na idéologie na ye botika sera bato la marraine alongola biso parmi baami parce que alongolaki eza bongo aza mpe na besoin bongo te azwa bino kaka mpo na nini motema mabe o oh, nzambe na nga seigneur mon dieu non nga bana va na nga ya viere kotonga ata ya mosusu ya vite fait ya mutu kingandi mais olata moninga motema mabe olata na nzoto olati oyo oh, bino bolati ekomi kimotema mabe bami na nga nayebisa bino verité oyo eza nango kimotema mabe eza nango te ola marraine asali boye la marraine abomaki motu la marraine asaki boye la marraine aza ndumba na aza le passé te motu le passé ya motu esali nini le passé yango kala ezalaka te kala le passé yango kala nde lelo nde na bavideo kaka ya bandirect nde bolobi ke aza bandirect ozwela yango eloko te sere oyo sere oyo osala porno oyo obima soki na bato ya bakonzi na kinshasa meme ata buka lopango soki buku wana namoni yango te ya kinshasa na poto mpe eza te place mpe ovandaka doyebi te nayebi te voiture oyo otambola na yango ya combien Po la marraine atambola na voiture ya la marraine aza na mobali na ye Chantal Bola na maman paradis bomonana aza na mobali alela ye nayebi te na vie aza na mobali alela Chantal Bola avanda na mobali ne ya trésor nga moko kutu koloba te Chacha Doko kutu eh apale vraiment eh dodo alala na lamukane nga moko kutu papa kutu ayebisa nga ma femme sois l'aise sois tranquille ya bino wapi bango bolakisa biso take moko ya ngai yango oyo Surtout yo wana mususu wana nayebi te mobali aboya yo ozwa vertige mpo na fifi siwa. Botika ba makambo kokosa bato koya ko distraire bato koma nzambe. Nzambe alobeta bino. Boloba koma nzambe mais nzambe bo vie na bino ya avancer te. Pourquoi vie na bino ya avancer te? Mpo botia koma nzambe liboso na lokuta. Lokuta batia yango na nzambe te. Sœur na nga Vero Mangoyi wumela wumela yo moto banda masolo bandiraki yo liboso. Yo kutu obanda yango sœur na nga Vero Mangoyi na Paris lisusu. Na Paris. En pleine Paris sœur na nga Vero Mangoyi en pleine Paris. Yo moto obanda masolo bandiraki ya ba vie okoti boye moto atali boye liboma ba vie. Donc epesi bango liboma mpo la marraine a eh sœur na nga Vero Mangoyi kutu ba makambo kutu efaya kutu olobela yango eza nde makambo olobela yango olobi vraiment okoti obi non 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 c'est pas bien C'est pas bien ça. Congolais mutema mabe. Olingi ndeko na yo te tango ofinga ye wana. Nga kutu na préféré génération babi comportement. Omoni comportement tozala nango te. Biso yango oyo ya maboko. Ya maboko vraiment ya bana yango oyo, yango oyo ya maboko yango oyo. Oh, comportement yango nde mpe konta na via mutu. Donc eza te toza nango awa, olingi osala ya awa. Botika ko boka soni. Sœur na nga Vero mango mwasi ya libala solo. Oh. Boka soni. Bozala na ba na ba palin, bo respecter na bana bino. Biso pe nga pe na na mwana na nga ya mukolo kutu, so na bike na ba lote na ba bêtises na ko te mais na na âge ya nga na obule déjà mwana nga faza na avenir à bien. Mwana nga faza tranquille na ko kote ba bêtises te ya biso mitu ebeba. To ko mélanger makambo na bana te. To bo sa makambo faut bo raisonner âge na bino oyo comportement. Vous arrêtez quand même. Tokopema te, tovanda boye. Obenga Chantal Bola ba petit na yo wana e. Toa mpe bapeti ala marena. Toa bapeti ala marena. Neige ebeti te, neige ebeti, climat eza kitoko, tani ne tani neige ekweya. Botala vraiment ba mina nga bino moko vraiment. Hein? Neige vraiment ezokweya boye vraiment, neige ya boye vraiment. Bokozala tranquille te, mitu na bino ta neige. Hein, mutu ekopema te na neige ndenge ekweya boye, mutu ekopema te. Mitu ekopema te na bapoto ba mama mikolo mabosa boyoka soni te. Bokoma oyo te bato lokuta po boloba verite. Boloba verite to bato baotiki ba verite na bino po tokomi ba problème. Tokomi ki bapesa na batindi bango bafuti bango mbongo. Non, bapesa batindi bango bafuti bango mbongo te. Po bapesa nga combien? Oyebi combien de personnes babenga biso nati ota 50 100. Naota kaka ah naza na nga na poto 50 100. Na na nga na poto, na na nga na nord eza bongo. So moto mosusu abi na Luanda eh, atindela nga kabelu oui na comprendre Christian Ndaka biso eza nini oza mwa kabelu po bientôt na ozwa paquet kabelu eya awa ya osopona ebele bokopemisa bato te oh bovandi mikolo bamama ntango biso tofinga bamama mpo wani bofingaka biso mpe na se bacommentaire c'est normal biso tozosala age oyo tozosala do rattrape yango plus tard lokola do rattrape yango plus tard tozela sort nango ndenge ekeya mpo dobandaki yango deja tozela sort nango eya me bino boza mikolo bamitu na bino efo esala mpo ntango baoleka bafingi balobi na bino oyo bapetana bafingaki na kobeta nanga oya vraimen ntina ndako ya moto aye obeta moto donc toza na kinshasa ko toza na kinshasa vraiment ko boye kobeta motu ko boye bokoti ntina ndako nde bobeti kutu oyo aosala betise na kinshasa putain c'est quoi ce délire te nanga veo mango c'est vrai eza makambo eza makambo biso tokoloba te eza makambo bino fo bozwa yango amer bovandeli yango bobi te makambo nini eleka la marraine makambo nini eleka otomona mosika biso tosala video mpona la marraine ate chacha dokola asala video ya liboso mpona mama mateya eza mpona mama te ayebi pourkui babami mama mateya aloba video wana nasalaki mpona bamama makelemba mama makelemba nde osalaki mpo basalaki baproblème la marraine ya makelemba nani aza nzambe awa aza parfait na mokili aza parfait oyo asala lisumu te Après bokoma bomba na sima nzambe aosunga bino te ba mibali baokima bino pourquoi mibali baokima bino pourquoi bobota na mibali bana ebele baokima bino bana mike baokokokanga mibali na makolo chacha dokolo nga sere wana namona ye bazalaki na vie na nga adi londole toza na chantal bola na tapis rouge Dona Chantal bona tapis rouge sœur ana aloba amona biso o oh, tobina abuda nano aloba na babuzoba natala na sœur yango na biso amimonaka star lelo na otala bila sœur ana ana eloko te so na obeta kalki masa nanga chacha dokolo ovivre bien koleko Chantal libola kuta na mobali ne na palais na mingi alala na jone mposo alamuki ma na ntongo mabeke ana jo na ye ko bato bakopema te la mara na orépondre bango te Oyo asala yo video tovanda ye na plateau toyela bango mpo bango babanda kofinga ba betise bango babanda avant biso mpe bana mike mpo lelo biso nde bandokoma mpe bosala ba betise oyo ntango sere oyo bake ngai nasali 10 ans na 10 osala betise ya makasi combien na fois na internet sikoyo ntango biso toyosala lelo oyoka motema mpasi oyo bake no bino bamisusu mpo bomonana il faut finga nkombo ya motu biso tofingi nkombo ya motu yo moko tobanda kofinga na mobala alala ko amona ko nzoto neti ngai boye na vi na nga Djo moko boye na bima na ye vraiment djo moko bayebi nga nga nayebi djo wana na ye na vai na nga na internet mazo expliquer buzoba na ngai nde ndenge azalaka asalaka azalaka boye aza na defaut boye ata na liboma na osala yango te emoni eloko esanga ezanga bino sagesse sagesse ezanga bino bokoyi na oloba makambo ya solo sagesse esala bango ezanga bango sagesse ezanga bango Boa mikolo mais bo se comporter te aleka mwa moke oleka oleki obi opete ke ngai pe paparazzi tiela ngango na opete te mais na explique bino oyo pa opete do oleka na plateau na yebisi bino tour ekomi plateau tour oyo oleki ngai na olekelo na plateau tour oyo ezali so en direct te esili makambo en direct esili tokopema te yo moto oyebani na baministre ministre yango ata na kina asombela lopango te Batia mutakala no libanda oyo kutu nga nazela yanga namona yango te pe na omona yango te nazela mutakala na nga na omona te bozwi verti charlene apesi bino shasha doko apesi bino première soin atangi bakombo te bamama te bozwi liboma yo moto okoma bamina nga totoko lotia na ba audio nyonso to nde tolobanaki na ba whatsapp fo totia na ba audio nde tofingani na ba whatsapp pourquoi boobomba ba audio pourquoi bosala ignorance ke bafuti bato bambongo Chacha po asala eloko moko ba expliquer bino eza po bafuti mutu a expliquaki yo po olobi ke camarade yana alingi ye su te soki okomi osambela solo camarade yana mabe guide bien. Yebisa ete yo oza master na ngai, il faut changer, il faut boye. Ben.